Spaceman, Spaceman, yes. Bakangu mpe bangankolo wa ngai. Téléspectateurs et téléspectateurs. Loyeli malamu na makambo moki. Voilà, bon, le sac qu'on a mis bon. Ah là là, les gens, les gens, les gens, les gens, franchement, moi je ne comprends pas ces gens-là. Il y a un problème en fait. Il y a un problème dans le cerveau de Kofax. Kofax, tala. Soko botama zoba, botama, hein, continue na kizoba no wana, kufa peka na kizoba no wana. C'est pas ma faute, so nga te na tina kokenda kelasi te pona otanga oluka musala. Yo depuis YouTube ebima, donc olekisaka ntango no na YouTube ya kofingaka Niki, ya kofinga bana ya Niki, mec, oza na soni te? Yo mobali lokola yo, matin, midi, soir, ozofinga mwana mwasi, matin, midi, soir. Tous les jours en plus. Eza te o une fois, deux fois, trois fois, après c'est bon, t'arrêtes. Non. Matin, midi, soir, et en plus pendant même je sais pas combien de mois, tu le fais. Ofinga mwana mwasi. Ozoyoka soni te na âge na yo? Oh, depuis ntango kaka, attends. Ntango kaka nakoti kaka na live na live ozoleka pana na tioka na vendanono beti kaka moko, tala ba tribalisme ekoti sikoyo. Bande des idiots, des zoba que vous êtes. Ntango babino bokende kelasi, bolingi kokende kelasi te, kaka YouTube na YouTube, bolekisaka ntango na bino na YouTube. Donc vie na bino ekomi kaka YouTube, l'école bolingi kokende te. Buzoba na buzoba. Yo olingi olandela vie ya Niki, c'est comme si yo nde tata ya Niki. Olingi olandela vie ya Niki, c'est comme si Niki aza ndeko no te. Boza bato ya mboka moko, melakisi te boza ndeko moko, boza bandeko moko, ndeko ya libota moko. Non, boza ndeko ya libota moko te. Aza ndeko ya mboka no, mais boza ndeko ya libota moko te. Ezala même Fally, Fally aza ndeko na yo te. Fally mpe aza ndeko na yo te. Ata okoteli Fally, ata okoteli mpe Fally te, rien ne va changer. Mais tu ne vas pas passer ton temps à insulter une femme matin, midi, soir, celle qui t'a rien fait, ayebi yo te. D'ailleurs, Gabriel akompalaka te pourquoi Niki yango mpe apublie bakombo ya bato mosusu. Fallait pas. Mais vous êtes tellement des idiots, vous passez vos temps na oyo na soki mama mapasa wana mpe akomoloba na yo mpe okomoloba. Yo mwasi ya vitre oyo, olingi tobimisa bafoto na yo, yo mpe okomoloba. Ah, basi ya bavitre mpenza ekotala mama pasa kosaka bato na wana oyo osalaka na balhôpital machin, kosaka bango, hein? Omoni okimaka ti ntango bao makambo ya bandano babenga makambo ya bamarche, fale oyaka, okimaka po nini? Parce que champion alingaka abeta yo ti yango wana okimaka ti, parce que yo na champion bakoyokana te. So nakosi botuta champion, yebaka champion, soki champion ayebaka alingaka abeta yo, parce que bino mibale bakoyokana te. Okimaka koyaka na marche wana, okomopesa baraison machin, yo oza na boye. Écoute, yo mama mapasa, nayebi yo très bien. So nabandi kobimisa bosolo sur yo, okolela. Donc keba, mama mapasa, keba, yo vitre oyo, keba. Donc oyo eza kaka premier avertissement, mama mapasa vitre, keba, oyo eza avertissement. Donc buzoba na wana salaka epa bato. D'ailleurs yo mama mapasa, eloko oyebi kaka kofinga ba gros mots en fait. Oyebi kaka kofinga ba gros mots, eloko ya malongo osalaka te, kaka ba gros mots na ba gros mots. D'ailleurs émission ya Cofax ekomi tribalisme, ekomi racisme, hein? Bande des idiots na soi-disant présentateur na bino idiot, akenda kelasi te. Donc moto akenda kelasi te, alekisaka ntango ne mpona kofinga mwana mwasi, afingaka Niki, afingaka na bana ya Niki. Mais outa zoba donc yo na âge na yo wana olia kaka na bambongo ya YouTube. Kende sala baformation, mec, kende sala baformation, luka ata mosala ya bien. Tu passes ton temps à insulter une femme. Ah, Niki akosa yo kati Niki aza mwasi ya liboso akosa na mokili oyo. Ebela bamama baza kobenga na balive wana, bamisusu kutu oyo bazobenga na balive wana baboma bana na bango, balongola bazemi, bamisusu babwaka bana na bamai, bamisusu kutu balingaka bana bambanda na bango te, banyokolaka bana bambanda. Bamama oyo baza kobengana kaka na balive no wana, balive no ya buzoba wana oyo kaka ya kofinga kaka mwasi moko. Yo ntina balive no wana, bino nyonso boza saint, hein? Donc vous imaginez des choses. Oh, azali fan ya Fally et ya Ferre. Yango wana alingaka Fally te. Aye, baza na star na mboka na bango te. Ba bande de zoba que vous êtes. Donc mpona olinga star ya mboka na yo, donc il faut na mboka na biso mpe faut kaka voilà, star moko apaza bino. Bamboka monde entier elingaka bastar ya Amérique. Est ce que na bamonde entier toza na bastar lokola ya Amérique? Alors, aujourd'hui, j'ai des regrets. Bon, je suis désolé, je dois insulter un peu comme ça. Franchement, là, je suis obligé d'insulter. Ce vilain type de Kofax là, ce vilain type, ce vaut rien là, qui passe son temps sur YouTube, il mange sur YouTube, il vit sur YouTube. Il ose pointer son doigt dans mon œil. Un vilain type comme lui. Pff, mec, écoute, je te comprends. Hein? Je te comprends, tu vis avec YouTube, tu travailles pas, voilà, tu souffres. Soki basi wana, soki ofingi te. Si tu n'insultes pas Nikki, donc tu vas pas manger en fait. Okolia te. Yo mpona obika, yo mpona ovimba matama nde koyo bien neti masoko ya hippopotame, il faut finga Nikki. La différence entre moi et toi là, c'est ça. Donc tu passes, donc je sais même pas combien de mois, tu passes donc toutes les semaines, tous les jours, pour insulter Nikki sur YouTube, insulter les enfants de Nikki. Yo kanti na chaîne na yo wana, soi-disant chaîne na yo, chaîne soi-disant. Yo kanti nga na yo kolandela wana, oza zoba yo Kofaxo. Yo kanti parce que nazo kotala yo, cela signifie que nazolanda yo, naza esclave no, oza zoba, oza liboma. Oza mpenza liboma na mutu no. En fait, mec, yo nzela okataka so bazotala yo, omoni neti okomi nzambe. Batala yo kaka parce que toza curieux, c'est tout. Oza liboma, mutu no ezosala bien te. En fait, yango nini bandeke bazosumba na mutu na yo? Oza mpenza mayele te en fait, hein? Omoni ntango kofingaka mwasi tout le temps, omoni ndenge ekomisa zoba. Oza mpenza zoba ya mobali. Donc na YouTube mobimba oyo, na YouTube ya bacongolais, yo nde oza mobali ya bazoba, mpo ozolekisa ntango no ya kofinga Niki. Ye kuta alobelaka yo te, afingaka yo te. Bato bazofinga bato misusu, mais yo ozoki efinga Niki. Yo kanti ekosala Niki mpasi. Pour preuve que Niki mpe azolanda yo te, azokipe yo te malgré bamafinga na yo. Bande des idiots. Na bato na yo baza kobenga mpona bafingaka nga, bafingaka mpe na Niki. Boza bazoba bino nyonso. Bino bato misusu bazomona motema mpasi mpona publier pétition oyo ezali contre Kofaxi. Alors Kofax alesaka nga so na publier contre ye parce que azofinga Niki. Moi, je trouve que il fait des choses très mal, donc c'est normal qu'il n'a publié. Nakoki koencourager moto mwa zoba ya mobali moko boye te, matama ekweya, abanda kofinga ne Niki. Tolongola kutu Niki kaka, toloba kaka afinga mwasi. Bino, ye aza moto ya liboso azoloba o baza kofinga basi, machin machin. Akomi kokotisa tribalisme na kati ya chaîne na ye, bafingaka baluba na kati ya chaîne na ye. Donc tribalisme eza makasi. Après, na kati ya chaîne ye bamemaka bakambo bacongolais ya Braza. Donc kitribalisme na kiracisme eza chez ye. Gare moko bima ata mekoya neti masoko ya nguvu, mais mbanga lokola mosomba ya tiaku. Ta kebano Kofax, kokanisa te mpo ozosala balive ba ne pola wana. Nga so nayaka na live no, ezaka mpona tia kaka mwa kisongisongi. Nalandaka yo te. Yo za mayele nini oza nango mpe nga nakozwa epa na yo? Sia, ah, ata biloko kata yo, mayele nini oza nango? Yo mpe Kofax, yo mayele nini oza nango? Oza zoba ya mobali. Je te le dis et je le confirme, je le confirmerai jusqu'à ma mort. Ozali zoba ya bazoba. Je ne retire pas ce mot et jamais je peux retirer ça, parce que ozali zoba et je le confirme même jusqu'à la fin du monde. Okotikala zoba, mpo na namona zoba lokola yo te. Osalaka balive tous les jours mpo nofinga mwasi. Soki Niki akoseli Fally zemi, etali yo? Yo na Fally boza bandeko? Boza bandeko te. Boza mboka moko, boza bandeko te. Yo na Fally bobotama mama moko te, papa moko te. Donc ye ayebi Fally koleka yo, yo oyebi Fally koleka ye te. Ye afanda na Fally, yo ofanda na Fally te. Oh, ta bato misusu bazoba misusu. Yo donc yo ofinga mwana bon, yo ozofinga mwana ya Niki. Mwana Niki asali yo nini? Ayebi yo? Afinga yo? Yo na âge no boke finga mwana ya 19 ans? Yo tata mokolo me matama ekweya neti mosomba ya hippopotame, oke finga mwana ya 19 ans? Yo mokolo boye, mobange. Nyonso wana mpo ozoluka banzela soki ya kokotela wapi. Mwa ba 500 ya moke, ba 500 epola wana bapesa bino, bino bokanisi neti eza mbongo ebele. Sia, ah, Nzambe na yo. Seigneur, écoute, Kofax, c'est pas parce que je reste calme, ça veut dire que j'ai pas la bouche pour parler. Si je reste calme, c'est parce que je vais pas emmêler, enfin, je vais pas créer des problèmes, c'est tout. Oza zoba ya tata mobali. Soki na publié pétition que non, oyo ezali contre yo, et alors c'est mon avis. Yo ozali contre Niki par rapport oyo eza kolekana. Bon, ngai nazali pour Niki, et alors? Donc soki ozali fan ya Ferre, okozala okosoutenir mwasi moko boye te abima na Fally, Donc yo oza mpenza zoba. Yo moko ofinga Fally, donc moto akoya koloba nga le contrat aza te. Ofinga Fally. Bon, soki nga kuna fingaka na nga Fally te, nga kuna tiaka nga bandika so Fally. Bon, yo ofinga Fally, après osala genre que non, yo ofinga Fally te, tanga zobo. Bon, d'ailleurs, nga makambo na ki tribalisme na ki racisme wana omemi na chaîne wana, moi je m'en fous de ça, j'en parle pas en fait ça, je zappe. Na nga na rectifier nani mwa moke avant nalandela yo Kofax. Mwasi wana oyo bobenga wana soki mama mapasa, bosenga ye vrai kombo na abombango poani, ye moko ayebi. Ndumba wana asalaka na vitre, hein? Yo mapasa, yo tala mapasa, keba. Yo mapasa, keba. Nayebi soki akeba nga naza bat. Donc mapasa, yo mabe, oza kutu mabe te en fait. Mapasa, yo oza no impoli de naissance. Même ata na kindumba no osalaka wana na vitre, osala na vitre wana, eza ozalaka kaka impoli, ofingaka mibali, okosa bato oyo osalaka na bal'hôpital, tout ça. Il faut loba bosolo, kosalaka na l'hôpital te, ozali aide soignante. Loba bongo. Okosa bato osalaka na l'hôpital point. Bon, oui, eza l'hôpital, tout ça, mais ozali aide soignante. Il faut préciser métier na yo. Oyoka soni ya métier na yo. Yo mama pasa ta koluka te nabimisa makambo mosusu awa. Baya koloba ono nga naza tata mabe, naza nalingaka basi te, naza kofinga basi, nakóma lokola bakofax oyo bafinga Niki. Keba no, mama pasa, ozali aide soignante, ozali médecin te. Osalaka na l'hôpital, mais en tant que aide soignante, Donc keba. Mais oyebi koleka na vitre, donc kotya mosapi na mozindo te, mapasa. Ah, mapasa, kotya mosapi na mozindo te, keba. Ah, wana eza kaka avertissement moko, eza avertissement ya moke kaka. Donc Kofax, faut oyeba yango, oza zoba mpe kotikala zoba. Kwa ngai, ata oboyi no wana, ata osali no monoko makasi devant basi ebele wana ozokumisa wana, oyo bakumisa wana, les mêmes basi oyo bazokumisa wana, bazobwakela bafleur, les mêmes basi mpe nzela kaka soki kaka nike. Donc esprit ekoti, abandi kotanda, les mêmes basi wana bakofinga yo. On parie, toza kaka, je te donne ma parole, les mêmes basi oyo baza kofinga Niki na chaîne na yo, les mêmes femmes là, tu vois, oyo bazofinga Niki na chaîne na yo, même basi oyo baza kofinga Niki, même basi oyo mpe baza kokumisa yo, bakobwakela yo bafleur, ce sont les mêmes qui viendront t'insulter, ce sont les mêmes qui te lapideront. Ngai napesi yo liloba na ngai, je te donne ma parole. Omona, oh. Oyo tata mokolo boye okefinga mwana ya Niki na age na yo. Yo donc yo so mandefu lokola batufi ya taba, okefinga mwana moke ya mwana 19 ans. Donc ofandi no balive wana, banda kofinga Niki na bamama ya Niki kutu, ozofinga bango, bamama mikolo bongo oyo bazosoutenir Niki, ozofinga bango. Après oza kopesa oyo soit disant yo ozali exemplaire. Bino toza kofinga Niki, yo Kofax. D'ailleurs là, je m'adresse pas encore pour l'instant, je ne peux pas m'adresser na bato baza kobenga na live. Non, je m'adresse d'abord uniquement na yo, na yo d'abord. Yo moko ndenge oza wana, oza kofinga Niki, bipolaire, zoba moboye. Yo kati ozali saint, oza kofinga Niki bongo, yo kati yo ozali saint. Exemple nini oza kopesa na bato bazolanda, na bana mike baza kolanda, na bamama baolanda wana? Exemple nini ozopesa na bango? Ok, so créer ba live no ya lokuta, omemi mwasi mo, bosali balikopa na bino. O mwasi yango o aboya kolambela mobali, mais faut ozala zoba. Yo mpe soki oboya kolambela mobali, osenti ezala kaka baboule moko boye, donc batriangle quoi. Ah. Niki ozokumisa livre yango ebima koko, bimisa mpe livre. Ah, bimisa livre, hein, Niki, kowumisa te, bimisa livre. Parce que ntango soki livre bibi ayaya, ha, ebele bakolela. Mais bon, d'ailleurs, parce que namoni, enfin, ce que j'entends souvent, hein, na ba live na yo, yo Kofax, na monoko na yo ofingaka mingi Niki par rapport ya zemi. Omemaka souvent sujet wana parce que oyebi soki okende na basujet mosusu, okokoka Niki te. Kaka likambo ya zemi, parce que Niki azoboya kolobela likambo ya zemi, la raison pour laquelle otingama kaka nango. Bolingi kaka Niki aloba, aloba bwani? Yo nani mpo na yo force Niki aloba? D'ailleurs, banda bobanda alobaka, alobaka na ye mpe te. Bon, sikoyo bokotika te, soki mpe botika te, bokontinue ti minoko na bino kolemba. Niki mpe azokende na ye, bokomi bajaloux moko boye. Yo na mobali ozali jaloux ya mwasi, donc parce que Niki ake Braza, donc epesi motema mpasi. Ah, Kofax, oza zoba ya mobali, hein? Oza mpenza zoba ya mobali, zoba ya bazoba. Donc na face no lokola neti mosomba ya hippopotame. Bokokana, yo mpenza ozali photocopie ya mosomba ya hippopotame, parce que yo komoko okeyina mwasi mpo kaka ake kaka Braza, akesala bacadeau na ye kuna, donc bayambi ye bien, esali motema ya pasi. Zoba. Ale, okomi okotisaki tribalisme, okomi okotisaki racisme. Oh, na bamisusu kutu bayebi bango makambo te, babeta makambo ya mbata bakolo. Bino oyebi mbata bakolo soki ezalaki ndenge nini? Bon, ok, Bacongolais ya Braza babengana na Bacongolais ya Kinshasa, mais bobosanaka mpe Tshombe mpe abengana Bacongolais ya Braza na Kinshasa. Mais histoire erépétaka toujours, on ne peut pas dire le contraire. Na Angola kutu babengana Bacongolais ya Braza na Bacongolais ya Kinshasa, baboma mpe na bango, bolobaka yango te. Mais kaka ya Braza nde esalaka mpasi. Et pourtant na Kinshasa, bango na Kinshasa babanda kobengana Bacongolais ya Braza, mais so omona Bacongolais ya Braza babetela yango se te. Na Kinshasa, Tshombe aboma, Tshombe aboma et pourtant Bacongolais ya Braza bakufa. Mama na nga akoli na Kinshasa, mama aboti ngai, papa aboti papa na nga, aboti na je dirais basi ebele ya Kinshasa, donc koko na ngai. Donc naza na batante moitié, enfin, comme on dit, kinoise. Naza na batante ya kinoise, naza na ba sœur ya kinoise, bademi. Donc papa aboti nga, aboti mpe na makana moko boye, aboti na kana moko boye ya RDC. Donc naza na demi sœur mpe ya kinoise. Donc ata bolobi ekochange eloko moko te. Tu vois ce que je veux dire? Echange te. Ata bomemi na mi makambo o bambata bakolo, bokangama kaka na wana mbata bakolo, mbata banini, parce que boza na sujet exact te na maloba na bino. Parce que bino okati so boya koloba na ngo no kuna na Braza baboma. Oh, faut arrêter ça. Yo omona cadavre, yo ozala ye kuna moto oyo bino video wana bomonaka na moto wana azoloba ono na Braza kuna bazoboma bato na kati ya la morgue. Bon, ye moto azalaki na kati ya la morgue, abimi ndenge nini? Soki baoboma bato, ye soka ye abimi ndenge nini? Akomai na Kinshasa ndenge nini? Omwana na mobali mosusu asundeli bana na ye na Braza, asundeli bana na mwasi na ye, akimi, akelekana na bajournal ya Kinshasa, azoloba ono kuna babengani ye. Mwasi aleka na journal ya Brazzaville, azoba babengani te, ye moko akekosa kuna mpona ça vous ne parlez pas. Oh, certes que il y a eu des policiers qui ont fait du mal à nos consoeurs et confrères de la RDC. Ça, on peut pas nier ça, parce que partout, eza même na poto awa, bamindele, ntango omona bapolicier, soki ya makambo ezali pa, babetaka mpe bayindo, mais bapolicier nyonso tu te. Ezala na Afrique, nake na Afrique du Sud par exemple, est ce que boloba nanga que non, basud africain nyonso moto babeta bandeko na bango bayindo? Non, eza bango nyonso tu te. Il y a toujours des gens qui abusent partout, même na Kinshasa. Makambo ngo nauti obetela bino, makambo ya Tshombe, bato bayebi histoire ya Tshombe, ils savent de quoi je parle. Tshombe, ntango akobengana Basénégalais, Bacongolais ya Braza, babele bakufa mpe, babeta bango babasasi. Mama na ngai akofanda na Kinshasa, babengana ye na ntango wana, azonga Braza. Mais jamais omona Congolais ya Braza abetelaka yango sete. C'est comme si eza eloko moko boye oyo ekofreiner biso vie. Non, babengana na Braza, babengani. Voilà, donc moi je ne peux rien faire ça. Moi je suis pas politicien. Moi je donc bambelanga c'est comme si ba eza ba peuple ebetaki ba frère oyo ya Kinshasa. Mais non. Faut bo préciser que certains policiers mutu basalaki mabe, babetaki. Eza même ba policiers ngo kutu oyo bozoloba wana bazalaki 10 ou 5 si je me trompe pas. Bazalaki condamné. Bazalaki na, si je me trompe pas, ti lelo bazalaka na boloko. Ba policiers babetaka bandeko ya Kinshasa wana. Ti lelo bakanga ye bango. Sassou atika ye bango te, bakangaki ye bango. Ngai nalingaka kutu Sassou te, mais bon, au moins là je reconnais qu'il avait fait son travail. Akangisaki bato wana. Tu vois? Donc avant de venir critiquer des gens sur ta chaîne là, d'insulter les Congolais de Brazzaville juste parce que Nicky est parti fêter à Brazzaville avec les enfants à Brazza pour donner des cadeaux à Brazza, des dons à Brazzaville, ça te rend jaloux en fait. Toi, un homme comme ça, tu es jaloux. Mais assume que bapesi yo mbongo, ozowanga na oza na bapreuve. Ata bapesi yo preuve, yo ndimaka. Oh, ta bato biso biyoka ti yoka toza na bapreuve yango, yoka ti bapreuve ezocircule te. La dega kuzu, c'est pas parce que nanu ebimi libanda te, yo ozokata biso toza na bapreuve te, hein? Ah, Cofax, c'est pas parce que bapreuve nanu tobimbisi te, cela signifie que non, eza te. Assume déjà. Ye master na wana azalaki moto note, akobenga mpe na bachaîne note. Mida akobenga na chaîne owanga na ye. Sikoyo lelo ye Mida moto abandaki kobimisa yango te. C'est pas Mida moto alobaki ke non, yo Kofasi, ndenge oza na Fally, apesaka mbongo, apesaka ba 500 € à travers le collet mpona bofingaka Niki. Et alors, et ça aussi tu veux nier ça? Soki ye déjà confirmé eloko, ye awuti chez bino, ayebi déjà makambo. Donc ye awuti chez Fally, afandi na donc na bato ya Fally bien, ayebi likopa na ndenge ezalaka, abimisi déjà mwa extrait wana sur yo Cofax, mpo atangaki nkombo na yo Cofax, atangi nkombo ya Baleine te, atangi yo Cofax. Alobi biloko kanti soki Cofax azofinga Niki wana eza pamba, ezali parce que Fally moto azotinda ye, apesi ye 500 €. Elle a pas dit ça par hasard, Parce que ye azalaki na bino, ayebi makambo, ayebi. Donc à un moment ntango lokole azozoya kosolola na ye, azobete mpe wi toza na bato ya boyeboye, toza na Cofax, ndenge Cofax aza wana, biso tozocadre. Donc yo koattaquer ke Cofax te, il faut kendaka kuna ofournir bango mwa makambo mosusu wana. Avant kutu Mida alongwa, napanzoka mwa secret moke, parce que ezokanisa neti toza na toyebi yo te. Avant Mida alongwa chez Fally, Mida makambo mosusu oyo banda kobimisa na live na wana, ntango change kazaka, Mida mutaka ochange ya kazaka wana. Mida mutaka oyebi so boye, loba boye, tala boye boye. Nakosi? Owanga nobekaka, mais oyebi na au fond de toi, oyebi kiza vrai. Moto akotisi yo na makambo eza Mida. Idiot va, tu es bête en fait, tu es vraiment bête, tu es le plus idiot au monde. Tu attaques une femme alors qu'elle te connaît même pas, vous êtes même pas famille. Tu insultes sa fille te connaît même pas, sa fille ne te calcule même pas. Tu passes ton temps à insulter une fille de 19 ans. Yo tata mokolo boye, mandefu elingama lingama lokola batufi ya taba. Mais ozolekisa ntango no na matama no ya minene neti masoko ya hippopotame. Olekisa ntango no okifinga mwana moke, mwana ya 19 ans. Oza na soni te? Après owanga na oyo ofingaka te, espèce d'idiot va. Tu passes ton temps à insulter une fillette. Elle est pas fillette, mais c'est une fille maintenant, c'est une jeune ado. Parce que 19 ans eza mpenza eloko moko te, eza mpona 19 ans eza eloko te. Oza nani jeune mpo na nga 19 ans? Sérieux, Donc, mec, je disais ceci. Hein? Tu passes ton temps à insulter une femme, alors que pendant ce temps, tu n'as rien dans ta vie, tu fous rien, hein, tu n'as rien en plus. Donc, que ce soit pour la première fois et pour la dernière fois que tu t'adresses à moi comme ça. Oyoki, naza moninga na yo te, mpe na otika aza moninga na yo te déjà de base. Et toza mpe bamaster te. Voilà. Donc soki oza zoba, soki oza na habitude ya kofingaka bato na bachaîne na yo, fingaka bato mosusu. So continue kofingaka nga mpe na kofinga yo, parce que oza eloko te devant nga. Oza mokala ya YouTube, oliaka na YouTube, osalaka te. Voilà, donc oza zoba. Au lieu opasser temps na yo na YouTube ya kofinga mwasi moko moko na bana ya mwasi wana, mais oza mpenza zoba ya mobali. Ngambo na amona yo moto osekisanga fort, naamona kizengi. Comment yo okolekisa ntango na yo ya kofinga mwasi na bana na ye na YouTube? Mwana, bana yango mpe ozofinga, mwana yango mpe ozofinga. D'ailleurs, tolonga na bana, totia kaka mwana. Mwana oyo mpe ozofinga wana aza mineur te, azali majeur, mais aza, par rapport ya yo, aza mwana, aza leki na yo. Yo eza mokolo na ye. So totali yo na matama no ya minene wana neti masoko ya hippopotame, oza mokolo koleka ye. Donc à un moment, faut qu'on se respecte. Tu me respectes, je te respecte. Tu me manques de respect, je te manque de respect. Tu es un idiot et tu le resteras éternellement. Je te le dis et je te le cache pas. Espèce d'idiot, va, Kofax. Voilà, oza mbendre, oza zoba, oza lâche. Yango wana olekisaka bato bafingaka Bacongolais ya Braza na chaîne na yo. Tout ce que tu sais faire. Voilà, oza na eloko ya koloba mosusu te à part kofinga banini. Oyebi osala analyse te, analyse no ezalaka ya mafinga. Niki akosa zemi, akosa zemi te, yo likambo nini na kati? Likama na yo nini eza na kati? Yo moto obota Niki, yo moto obota Fali, hein? Makambo ya Niki na Fali etali yo? Yo nani? Yo ndeko ya Fali? Yo ndeko ya Niki? Oza kutu ndeko na bango te, oza mpe eloko pe te devant bango. Donc voilà, eza vie na bango, bango mba bayebi oyo basali. Yo oyebi eloko te, oza. Alors putain, il y a des choses, franchement. Hey, leki bobimisa ata bo eloko moko mpo bato bakanga mbanga na bango, parce que à force ya kofanda trop kimia, bakanisa neti baza na raison, mpo bazoba ya boye mpenza, faut kosisa bango mpenza. Zoba yo, tata mokolo oyo batindo ya kofinga mwasi, hein? Niki alobelaka susu Fali te. Voilà, makambo yango ekosila mokolo nini? C'est bon, ok, bafinga, bafinga groupe epa Fali, bafinga epa Niki mpe bafinga, c'est bon, esila te. Pourquoi bino bozocontinue ka? Parce que boza motema mabe, bolingi nde association ya Niki esimba te. Bon, de zoba na baangélique taku wana, Angélique Taku lundu akomi kofingaka mpe lisusu Niki sia. Bozangi eloko ya kosala. Ah Seigneur, franchement, les mecs, vous devez, hey, Kofax, tu dois aller voir un médecin, quoi. Franchement, tu dois regarder un médecin. Tu dois consulter, j'allais dire. En fait, tu dois consulter un médecin parce que vu ta réaction, franchement, t'es taré, quoi, mec. Ozangi eloko koloba. So oza taré, ça c'est ton problème. Va chercher un médecin. Parce que des idiots comme toi, là, on doit les redresser comme des chiens. Voilà, tu es un chien. Parce que tu t'aboies, tu aboies, tu aboies, tu aboies. Tu es comme l'autre Angelica là. Hein? Angelica soki Castel. Elle aboie, elle aboie. Yo finga bon Angelica Castel, Angelica comme les garçons na ba chaîne pona afinga suzu Niki. Bon, des idiots. Pff. Bon, on sent que les gens sont pas intelligents, quoi. Bon, fingi fingi Castel, allez, il y a les garçons na chaîne na finga suzu Niki et vous acceptez ça. On dit, donc ça prouve à quel point vous n'êtes pas intelligent. Donc toi déjà, donc yo na, hein, Castel ndenge aza wana, comme je disais, tu es comme Castel en fait, tu es comme Angelica, parce que Angelica, elle aboie, elle aboie. Ntango Niki akobenga ye ka face à face boye, pouf, elle ferme sa gueule parce qu'elle sait que Niki va la laver correctement. Voilà, tu vois ce que je veux dire? Donc toi aussi, tu es pareil. Tu aboies, tu aboies, mais quand tu verras la personne en face comme ça là, tu fermes ta sale gueule de merde parce que tu pues. Moi, je te le dis et je te le cache pas. Donc, que ce soit pour la première fois et que pour la dernière fois que tu me parles ici, là. Déjà, tu es un connard en fait. Tu vis sur YouTube. Tu manges sur YouTube. Ta malédiction vient sur YouTube et tu mourras sur YouTube. Je te donne ma parole. Espèce d'idiot, débile que tu es. Tu passes ton temps, tu viens me parler comme ça. Tu te crois pour qui, toi? Espèce d'idiot. Mec, va. Toi, tu crois que ta chaîne, c'est. Donc, tu crois que si moi, je suis pas ta chaîne, je regarde même pas tes émissions de merde, là, et moi, je vais mourir? Mais t'es débile ou quoi? Moi, je viens juste par la curiosité. D'ailleurs, je viens pas souvent sur tes lives, espèce d'idiot. Toi, tu me vois souvent sur tes lives. Hein? Ça, c'est juste aujourd'hui, je me suis dit, attends, je vais jeter un peu l'œil pour entendre ce qu'il dit, là, cette connard là, ce qu'il raconte. La preuve, tu racontes des conneries comme d'habitude. Tous les jours, tu fais des trucs sur Nikki, alors qu'elle te calcule même pas. Espèce de débile. Hein? Ta vie, là, tu vas le passer à insulter une femme. Hein? Et il y a des idiots qui t'encouragent. Bande des idiots qui vous êtes. Vous êtes tous des lâches. Je publie la pétition de Niki dans Compion. Et salopacité, moi j'en ai rien à foutre, mec. Je fais ce que je veux. Je fais ce que je veux. Olobi kolandaka nga te, mais ndenge oyebi ke na publiaki pétition ya Niki na chaîne nanga. Espèce de débile, voilà. Hein? En plus, quand tu parles, tu réfléchis pas. Tu passes ton temps à insulter une gamine. Enfin, pour moi, c'est une gamine parce que aza mwana moke devant nga. Mwana ya Niki. Hein? Olekisa ntango na kofinga mwana ya Niki. Yo mokolo boye, zoba ya tata. Mais t'es débile en fait. Na âge na okofinga mwana moke bongo. Mwana ya Niki. Sérieux? Hein? Yo tata mokolo boye, mandefu wana elingalingama lokola neti mandefu ya taba, ozoki efinga mwa mwana moke bongo. Yoka mpe soni te. YouTube epesa bino bazele yango. Sikoyo okomobomba, omobatamaka na nsima ya bafoto po ya nini? Esalaka balive ndenge oza kosala kala te. Lelo okomolongola sikoyo image parce que vous avez compris que en mettant trop des images, ça détruit la personnalité, Oh, tawa bino makambo mokili atimba kala. Soki atiaka elongi na ye te, mpo ayebi pourquoi? Parce que YouTube ebongisaka mpe ebebisaka boto, edétruire, hein? Bon, des idiots. Oyoka ti yo kobaka kolobaka buzoba nonono, kozoloba na bamino na epola wana, kesokola mpe monoko mpe na âge no wana, kaka koloba buzoba na buzoba. Olekisa ntango na kofinga mwasi. Mwasi yango mpe kuta asala yo eloko te, afinga. D'ailleurs, ata alobaki ke non, Fally atiaki ezemi, et alors? Ebele bamama babengaka na chaîne, nayoka nti bango tu baza basainte. Ebele ndenge baza wana, basundola bana na bango na Kinshasa. Bamisusu kaka Kinshasa te, peut-être aleka na Angola, abota kuna, asundoli mwana, ou soit aleka mpe na Braza, abota, abwaka mwana, ou akenda na Gabon, ou je ne sais où, ou peu importe. Ebele baza wana, basundola babana oyo babengaka na balive wana, basala neti baza basaint. Bango kaka moto baza basantu, bandoki nde bana neti kaka bana bapasta. La plupart ya bato oyo bazalaka bamitema mabe, bana bapasta, bachoroman, banani, kaka bana bapasta. Bovérifier soki nazokosa. Yango bomonaka bapasta bakangaka mingi bana bato misusu bandoki, parce que bango moko bamona bazalaka na bandoki ya solo na ndako na bango, mpo bamona buzobo bana bango moko basalaka koleka même na bana ya libanda. Bande des idiots. Tu passes ton temps à insulter les gens comme ça sans raison en fait. Tu crois que tu as raison, hein? Ben, en fait, ça devient la dictature. Personne ne peut soutenir Nikki, personne ne peut donner son avis sur Nikki. Donc tout le monde doit croire à ce que toi tu racontes. Tu racontes des conneries. En fait, à chaque fois tu racontes rien de bon, tu fais qu'insulter. Baanalyse yango bolobaka, bosalaka na mona yango mpe te, kaka ya kofinga, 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 kofinga. Donc banda, donc du début jusqu'à la fin d'émission, kaka kofinga, kofinga. Minoko na bino mpe elalaka te na ki. Ah, Seigneur Yoshua, ah, masumu mosusu tozwaka mpenza na mokili eza kaka mpona kaka ya buzoba, ya buzoba ya tala basumu, tala bamasumu toza koyamba na nzoto na biso mpona buzoba ya espèce d'idiot. Tant tu vas voir, oh, elongi no. Oh, Seigneur. Écoute mec, moi j'ai pas le temps ya bavarder souvent, voilà. Moi, tu me clashes, je te clash. Tu me clashes, je te clash. Natalaka baémission na yo lisusu te, oyebi yango très bien. Voilà. Donc et d'ailleurs, yo zobo olandaka nga te, mais ndeni oyebi eke natiaki eloko ya pétition ya Niki, okosanga ke oyoki yango epa bato, mon cul. Ouais, bien, nga na bengi oyo olanda nga te. D'ailleurs, je t'ai pas appelé de venir regarder mes vidéos, tout ça. Est-ce que moi, je m'intéresse même à toi déjà? Déjà, ça va commencer comment? Un idiot comme toi, là, qui n'a jamais été à l'école, qui n'a jamais appris même ce que signifie même une association. Bon, il même pas de définition d'association. Ben, j'ai l'impression comme si même le mot bipolaire, c'est kaka lelo nde bo apprendre yango. Depuis Congolais ayebi liloba ya bipolaire wana, ntango makambo, parce que j'ai remarqué bato bacongolais ebele na bacongolais ebele bayebi mot bipolaire kaka partir ya makambo ya Niki. Ebele bayebaki yango te, parce que na minoko na bango, soki olobi ka eloko boye, bipolaire, bipolaire, c'est comme, donc c'est un nouveau mot. Boza mot mosusu, ntango tokobimisa mo mot mosusu awa, babanda mpe kaka korépéter bamot wana, parce que eza bamot moko babandi kodécouvrir. Bon, des feignants. Putain, vous êtes tellement, c'est incroyable, vous êtes tellement insensé et des fois je me pose des questions: pourquoi vous existez même en fait, hein? Ata un yango mpe ezalaka mpe ya bino bolobaka ko biso tolingaka Fally te, mais bolakisa mpe biloko yango esika tofingaka Fally te, hein? Nga natiaka bino na défi, bolakisa ngo esika nafingaka Fally, Fally boye, Fally boye, Fally bibi soki nini wana, bolakisa esika eza te. Bokomona nga te esika na kofinga Fally bongo. Mais bino bolekisa ntango na bino ya kofinga mwasi, c'est comme si mwasi yango abomela bino moto, c'est comme si mwasi yango, hein? Oh, bofinga yo azala Niki aza moyibi, mais bobosani ke non, Fally moto alakisa ye ndenge nini basalaka makambo bachèque wana. Donc c'est que Fally moto aza moyibi. So totali na logique, mpo so Fally moto alakisa ye makambo ya bachèque. Bobombango mpe boloba yango mpe nano na balive na bino. Bino boningi bosambisa Niki comme si ye azali mwana mabe à 100%, e bino nde bana basantu, bino nde bomonaka Nzambe. Donc ye amonaka Nzambe te. Franchement, vous avez un sacré problème. Enfin bref, ah, lala yanga parce lobi nake mosala po landa bazoba oyo. Allez, peace. S'abonnez-vous.